Bonjour Noko, bonjour Noko, soyez les bienvenus. Ah, mai wana ozomela, nauti osambela mpo nango noko. Nasambeli makasi mpo na mai wana mpo ebongoliso motema. Noko akomi kotala mwana. Mwana esi me ma mère ayebi te, eh, ma mère ayebi te ke ngai na tobundaka na butu. Ma mère ayebi te, ngai nayebi ke oza ndoki. Yango moni mai oyo nabondeli nango, natie makila ya Yesu. Mai oyo donc eza piège, eza makila na Yesu Masiya na misala na yo na mai oyo ekosimba te. Oyo ngam na oyebi so vérité, ma mère ayebi te. Omoni, ma mère ayebi te makambo nyonso oyaka na butu oyo omeka mama, omeka nga, omona na beti yo, oye esu na ntongo ozotala nga su na miso. Noko akitisi na mai mpo amoni ke mwana oloba ni makambo calme, me makambo oyo ezopike abia. Oza na intérêt okitisa mai wana mpo mai wana eza kwa monduki na maboko na yo noko. Eh, noko.